Moto apréféré na ye, okokabwana te. Non, bokokabwana na bacirconstance nde toloba ya voyage non, ma chérie, tu eza te parce que ekoki koarriver, c'est ça, obali na volonté na yo te, ekomaka tomona yango. Nga na change nanga bule yo te. Mingi mpe nde tovandi awa, bapréféré mpe baza, mais eza caméra. Ex, oui. Ebosoka akoma te, Rebeka, soki soki akoma te. Yoka, beka. Ebosoka akoma te kuna, yo okanisa te moto anda akomisa. Sans okoma te. Soki akoma te, yo okanisa te moto anda akomisa. Soki akoma te. Ngai neti nga boye, mpo na nga ex préféré, ex azali. Te. Ba ex non. Te, azela question. Zela na Topese bango te na bamibali na biso actuel, non, tozotala juste le point oyo bamarka biso. Na préféré ye na temps wana, aza so actualité na ngai ta, okotikala préféré na ngai te. Biso so actualité na ye te. Nga ex na ngai na temps tozalaka, à chaque fois alopesanga bisou à la cour, mais ça me manque avec la fille. Ye koka kokosana bango facilement te, trop fort. Boza na moment na bino fort sur les lits, moko atangi komwa ex, oloba nini na kambo? Bien. Chacun a son ex préféré. Yebisanga ya yo ezalaka. Parce que jusqu'à quand ba bon moment eza te, bozongana, bokozala na chéri no moko boye, atamisa zipolo mbato bi, ah, bekama na obetanga te. Okozala mpe, ça dépend mpe ya kozala ex préféré yango, ekozala mpe esika mosusu mpo okie wana kimia moko ya liseki te, c'est-à-dire abosanisi yo makambo nyonso, na ya malamu na ya mabe, tout. Otali mpena bonomino azalaka ex na ngai yaka, nayebi soki naokende fête ya kina to anniversaire to matanga, aza na problème moko boye, koaccepte yango. Mbata oyo akozwa. Mwana mama! Fini le stress na kati ya États-Unis. Resto chez Liza Loboko mpo na kolia biloko kitoko, repas ya bana Afrika, communauté congolaise, communauté africaine, ezala baspanish mpe baaméricain, yaka odéguste fufu ya bacongolais chez Liza Loboko, awa kaka na Champaign Urbana, Illinois, USA, esika wapi okokuta meni lokola ntaba, motu ya ntaba batula dongodongo, nkoba ya komweta pilipili, mpakasa na mosaka basambwisa yango na ngai-ngai. Tunanga nini o musique douce, okolia, okomela, kasi kobosana te karaoke, détente mpe baaktivité ya ndenge na ndenge. Mama Liza Mufinuku ya États-Unis apesi bilengi na kati ya Champagne. Yaya, awa yaka olia madesu batula mabumu ya ngombe ya sexy. Ah, awa nde epai bilengi elali, stress na États-Unis abu oo pia eyokani ye. Oyoki, omoni, ocomprendre, simba, kanga mpe bombake. Adresse na biso ezali se moko: 208 West Griggs Street, Urbana, Illinois 61 801. Liza Loboko Mufinuku ya États-Unis, Nzambe ya makusa. Tata, mama, tata, mama, bisika nyonso ozali na mokili mobimba, communauté congolaise de manière générale, naye lisusu epai na bino mpona koya kosala bino cadeau, offre oyo ya monene. Ezali Cité Moderne Africa, yango eza na nsima na ngai awa. Ça veut dire que toza na Maluku. Maluku, bandeko nyonso bayebi yango. Alors, baréférence oyo ngai nazopesa bino ezali zone économique spéciale de Maluku. Soki okomi wana, opusani moke, juste na droite na yo okomona entrée Vodacom. Na entrée Vodacom wana nde okomona Cité Moderne Africa. Soki oleki ka Vodacom moke, omoni Cité Moderne Africa. Mpona accessibilité, bomoni mituka toye nango, moko eza jeep, moko eza motuka ya se, mais awa ata oyo tobengaka ketch awa na Kinshasa, ba ist, ba vite, toyaka yango. Moto ekokoma, nyonso ekokoma sans problème. Oye mpona kosala choix na yo awa. Je vous rappelle, baterrain oyo toza koteka awa eza ya dimension ya 20 mètres sur 20. Prix eza na 1250 $ nde ozwi dimension ya 20 mètres sur 20. Benga ngai rapidement. Na numero oyo plus 243 999 52 66 52. Eh munue! Qui a dit que bandule ekozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout, awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge Pusana Tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko, night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo: Noisy le Sec, na nsima ya McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130. Oza mobimba chez Djonga Twanga na Ntaba. Yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Frank Stemay Kiyanda Nkala, twende X Bass Marandura. Frank Stemay. Bonjour mesdames, messieurs, bienvenue dans Polele Polele, Polele Polele, fidèle ami internaute, émission na bino oyo eye sika mpona kosolola na oyo nyonso etali bavie na biso. Eza na bato ebele baproblème ezotungisa bango, eza na bato ebele baza na bato oyo baza na bango te mpona kopartage na basujet ya vie, na basujet ya makambo ebele oyo tokutanaka na. En plus bolingo mpo ebetaka bato ebele, bato mosusu bolingo ezobeta bango, avandi azotala plafond, ayebi te akoyebisa nani. E émission oyo esalami mpona ntina kosolola na badifférents sujets oyo tokutaka yango na vie na biso, na société mpe na bafamille, na entourage na biso. Donc nkombo ya émission na biso ezali Polele Polele. E na Polele Polele ya lelo toza na sujet kitoko oyo toyi nango lelo na bandeko bokodécouvrir na plateau na biso: mon ex préféré. Ex préféré azalaka déjà oka lisolo moko, moto alobi ke non, nalingaka mwasi na ngai na mingi ya kala parce que azalaka bien na nga. Ex préféré, tokoyeba yango lelo. Ex préféré azalaka ou pas? Est ce que eza malamu ya kozala na ex préféré? Est ce que lisolo ya ex préféré, conséquence nini ememaka na bafamille, na entourage? Et lelo vraiment, fidèle internaute, toza na bandeko bokodécouvrir tout à l'heure awa na émission. Voilà, merci beaucoup à mon équipe, merci à Merveille Mampouya, merci à Dino Masampu. Et lelo toza bongo na bandeko na plateau. Ex préféré ekutani na nzembo ya artiste moko ya mboka, Patrick Beka, bien bi mon ex préféré oyo tozali na gauche na nga. Nabi bonjour Patrick Beka. Bonjour Glody Akina et bonjour na bandeko tuna kuti mpe baza. Voilà, pembeni ya Patrick Beka toza na Orsène Enganda oyo napesi mpe mbote. Bonjour Glody Akina et puis bonjour na bandeko nyonso bazwi libakola na biso lelo na Polele Polele. Voilà, merci beaucoup. Na droite na nga, il y a aussi l'artiste musicienne Rebecca R10, Mutabazua. Mais lelo akutani na mon ex préféré. Rebecca, bonjour. Bonjour Glody et bonjour na bato nyonso bolanda. Voilà, toza mpe na le DG ya Afrique Info, Franck Tisuka Stemay, oyo mpe napesi mbote. Merci, merci Claudie pour l'opportunité. Eza occasion bien tosolola ndenge ezala na projet. Voilà, Polele Polele na suka kuna toza na Marveille na Gams, oyo mpe napesi bambote. Bonjour Claudie Akina, bonjour à mes co-batteurs, dans un plateau et merci, merci beaucoup pour l'occasion au PCBISO ya kitoko sur Polele Polele. Donc ah nayebi que tozala bien Polele Polele on serait prêt. Voilà, tokozala vrai ndenge Marie alobi Polele Polele donc émission esalami mpona kosola ba sujet ndenge nalobi ya ba vie na biso surtout ba amoureux hein, bato mpena bolingo ebetaka bango. Oleke bolingo ebeta ovandi yo moko na chambre ebandi ko raisonner na koyebisa nani Place na yo yango ya kobeta lisolo na biso ensemble. Donc oza na sujet ya malamu, komela biso dejà na ba commentaires, tokomeka kosolola yango na ba ndeko na plateau. Voilà, sujet ya lelo ezali ex prefere. Ex prefere, nakolinga d'abord toyoka nzembo oyo artiste Patrick Beckham ayembi ex prefere parce que e coïncide na sujet na biso ya lelo. Mon ex préféré. Toyoka yango ebongo tokofongola debat na bandeko baa na plateau. Merci. Chacun son ex préféré. Type Bokana. Moninga azolelaka yo na butu miso pongi te nayebi bolingo ekozonga lisusu te napesi yo C'est bonne chance. Ex préféré. Po moto olingaki na motema ata bokabwani na ndenge mabe kokoma te gome po efase basouvenir ya moto amarka yo ye mpe bamarkanga yango nazolela yo tu es mon ex préféré oyo ayaki nsima ye nde alakisi nga valeur ya bolingo oyo yo kuta olakisa nga te ntango nazalaki na maboko na yo eh. Natikala komona ngo te mais si c'était à refaire na préféré ozonga ye bozoba liboso tipe mayele na nsima bokana si c'était à refaire Na prefere yo moninga azolelaka yo ye na butu miso pongi te nazolala te nayebi bolingo ekozonga lisusu te napesi yo se bonne chance kotango yango tipe mbokana ngai esheki na piano ye Naye horizon solo. Chacun a son ex préféré. Yebisanga ya yo ezalaka nani? Chacun a son ex préféré. Yebisanga ya yo ezalaka nani? Rebecca. Ba bon moment olekisa na chéri na yo na soki balobi azonga yo kolinga ezala nani neti nga sekele ya motema nakoyebisa moto te onoki libala ekufa mere atonda zuwa nakobomba na motema etikala souvenir sekele sheki na Chacun son ex préféré yebisanga ezalaka nani babomoma olekisa na sheri na yo na dubai Ba bon moment olekisa na chérie na yo na Paris. Ba bon moment olekisa na chérie na yo na Kuzu. Soki balobi azonga yo kolinga ezala nani. Merci. Voilà, tobetele maboko. Voilà. Ex préféré. Ex préféré azalaka. Tozoyeba yango lelo na polele polele. Polele polele ebandi. Euh, nakolinga nabanda mpena na moto ayembi d'abord mon ex préféré hmm. Patrick Beckham Akina ex préféré azalaka si azalaka ah ouais en fait na kati ya nzembo oyo na épargne kaka ba, ba vierge épargne kaka ba vierge mais keba na mosu akozala mpe aviva mpe na 3 4 4 jo mais aza kaka vierge Préfère azala pe kaka. Mais n'épargner nanu kaka parce que peut-être komi eza mwa kota ba mikolo. Mais ce qu'on dit comme préféré wana. En tout cas nzembo oyo nga nasalaki yango nakomaki yango na États-Unis moko nauta kokende eh, année passée nazalaki na na Chicago nakutana na tantine moko tokola na bango ensemble histoire wana nakomaki yango à partir na ye tokola na bango ensemble toyaki mobali na azalaki pire master na nga mpena bureau na nga tozalaka na ye parceke momi bateka palin batinda ye na mikili mpo akende kotanga aresir ka vi nde ezalaka abenga sikoyo mwana mai. Ya koma na mikili avide banchik, mais mpona kozwa mokanda il faut bala ou soit faut bota. Ndakutana na réalité, abala Pierre Vie na biso moko kote kuna. Nga siko nayebaki te nde alaka akomi obenga Pierre Vie arenforce mwa bachambre, nde ezalaka kaka kokóma. Nakomi boye, nakóma na palin ya Pierre Vie, nakuti petite sœur na palin. Ndazo expliquer nga: Bekam, koyebisa master na yo te, en tout cas désolé, atikali ka ex préféré na nga. Da côté naza awa, nabala mpo na mokanda, mais bolingo mpena kuna daso babandela mokili ye préféré. Ah, Arsène, tobana nono, tobandi ya mposo, tokoki boye, okoki makambo Bekam alobi. Nalandi makambo Bekam alobi na bokebi nyonso. Na rejoindre kaka na oyo alobi na partie ya suka. Ex préféré akozala na ye. Ça dépend aussi akozala mpo na nini. Eza na baka ebele. Bokabwanaki na dossier nini? Bokabwanela ye problème nini? Neti exemple oyo apesi, eza baexemple moko tomonaka trop. Okovanda na mutu, coïncidence moko ya vie, eloko moko esalemi, esengi ke bozala su te, mais ezalaki indépendamment na volonté na bino, mais ekomi bokabwani, mais posa ya moto etikali kaka na motema, bolingo ezalaka kaka na motema. Donc na motema wana oyebi ke efale ezalaka ye, mais siki okei oregretter na movandi na yo parce que oza na obligation ozala bongo, nayebaka te, oza na obligation ozala bongo, mais oyebi ke non, ndenge ezalaki wana mpenza, soki mpenza babandelaka mokili, nazongaka esika wana. Donc c'est ça mpona ngai, ex préféré azalaka na ye, ça dépend. Kolinga ezala nani? Tozonga, tozwi Rebecca R10. Bandeko babi ex préféré azalaka, Orsène abi ex préféré azalaka, yo lobi nini? Azalaka te ndenge nini? Parce que déjà noki Orsène alobi ke eza makambo mosusu, moto okovanda mpo okanisi bolamu, non, makambo mosusu mpe. Soki azalaki vraiment oyo préféré, bokabwana mpona? Non, bokokabwana na sujet nini? Naolobaki ya bokabwani ya voyage ye. Au fait, opportunité ya voyage epesami, esengi ke mobali to mwasi akende, ozo comprendre? Non, yoka réalité na oloba, ezalaka oyebi. So moto apréféré na ye, bokabwana te. Non, bokokabwana na bacirconstance nde toloba ya voyage wana choix te. Non, bachéri, eza te parce que ekoki koarriver, c'est ça, obali na volonté na yo te, ekomaka tomona yango. Nga na change nanga bule yo te, naponi. Mosusu naloba na part na nga. Apa na yo azalaka te. Na nga préféré. Nayebaka yo mankaka bato baza kuna, bapréféré no baza ebele. Mais yo mpe préféré actuel nako oza mpe na ex préféré na ye kema kote wana. Ah, parce que toloba na bandeko nyonso to baotala biso, ka eza ka en général. Yo mpana babon moment ezala te. Babon moment ya nini? Ya kozala na ex na yo. Oh, bon moment eza ntango tozalaka, mais nakoki kolongo te na actualité aza préféré na nga. C'est déjà passé. S'il était vraiment vraiment mon préféré, que nga na ye tozo se préféré, tokabwana te. Mais sikoyo mpe kozala te préféré, Frank Steman ayebi te okobakisa nini na mambo Orsène alobi ye. Namoni déjà Rebecca R10 azocontredire yango déjà, ebandi déjà bien, polele polele. Non, mais déjà nazongi na nzembo, Patrick Bekam aza yemba, alobi problème parce que chacun, ça veut dire que motu nyonso nyonso aza na ex préféré. Na Frank Steman epe aza na ex préféré. Oui. Wana eza nzembo. Te, mais ah, tozosola, tobetele maboko, tobetele maboko. Nasala na ye. Wana bacolère na ye. Comprendre mpe ke Rebeka aoprotege part na ye, azaleli aobatela esika azali. Tamsu mpe Rebeka oloba wana esika aobatela esika aza, aoboyele problème, biso tozala neutre. Parce qu'on a vu, nalinga ozala nde correct, vrai. Donc nde naoloba boye, eza oyo eza. Mais biso mpe toa bafaux te, toa mpe kaka bavrai, mais tooloba parce que cas en général. Mais préféré wana nde te. Voilà, Frank Steman ozali na maloba. Non, mais justement nalobi kaka débat oyo eza Patrick Bekam alobi yango en soulignant que chacun a son ex préféré. Ah. Abakisi su préféré nde likambo. Aza na tort te apeindre ka tableau ya société, et surtout akutanaki na ndeko oyo masolo ayebaki na Kin, akutani na États-Unis, abeteli lisolo inspiré. Tant qu'artiste, moi je pense qu'il n'a pas tort. Il n'a pas tort parce que chacun de nous, tolongoli préféré, a son ex. Wana tokomi na wato, totika na ex, nani azangi ex? Motu te azangi ex. Préféré aza na ex, vrai ou faux? Vrai. Alors sikoyo to tokomi na préféré, nde esika débat mosusu ebandi. Te, mais eza mpe na motu mosusu abandi kolinga sika, aza na ex te. Bon, totie bato basi balinga. Ok. Ok, bato basi balinga. Tolobaki tolongoli kaka bavierge, tolobaki tolongoli bachaste. Mais moto oyo osa koma akota na monde ya bolingo, oyo deja yoka nzembo moso ezobeta, azoraisonne moto akomi na niveau kozala na ex. Sikoyo si tokoma na ex préféré, donc okomi deja na plusieurs ex po okoma na préféré. Ocomprendre? Po okoma na préféré, oza na ba ex nano ebele, et puis okomi na ebele bandi na te. To mibale, d'accord. Sikoyo mpona ka exemple, omona banaka na nga na mpeya. Te, tokoyaki na kana wana polele, voilà, ok. Ozo comprendre? Donc ntango ozokomela ba ex, okoma oluka so okoma na préféré. C'est une réalité oyo mpe eza na ba ezoleka na biso oyo mingi basouffraka. Ça, c'est vrai, mingi basouffraka mpena ke no te. Pourquoi boto bafille kino bafille akosala Diego Kao te? Mais Diego Kao baza ex, ntango Diego ozo comprendre. Wana Diego Kao akomi préféré. Po adécouvrir aussi ya Fleuve Congo. Te, mosusu ozala préféré pe te, bakoma bango badiable en personne. Mozoyimayima ntango Frank Stema. Non, ya koloba nde Diego ka opréféré, ndenge nga na ondima na bakoma bango basasi en vie, quoi. Diego Kao okosala bango facilement te, vrai ou faux? Diego Kao babosanaka. Mais Diego Kao, ndenge ye amarka époque, amarka histoire. Ye après bayaka bato balekileki na bango, mais mpona okóma niveau préféré, je pense que il faut kaka ndenge Patrick Dokamba ayembi kokozima babongoma par exemple. Ya ntangi badubai, atangi biloko ebele ekomi sikoyo matériel, mais beaucoup plus ezali moto oyo peut-être apesi yo baconseil ya bien ya vie, moto aoriente na vie. Peut-être vie elingaki kobeba, mais période ozalaki na yo, omoni peut-être nono okomaki sérieuse ou sérieux na classe, et voilà, orientaki vie autrement na baconseil ota mosusu na ndako mpo ozwa te. Il était là pour t'encadrer ou elle était là pour te gérer. Moni bapréféré bongo mpe baza ebele na bavie ya bato. Mais moi, je pense que ntango déjà moto akomi ex, okomi koraisonne ye, c'est que oza na problème sérieux na bolingo oza nango lelo. Je dis la vérité. Na kati mpe ndeko Frank te, nakokata kata oyo te, lipermettre ngai na kata oka maloba mosusu mpo koloba ke non, soki akomi ex, eza parce que peut-être comment eloko moko ti oloba ekimi kaka sikoyo, oza na problème na bolingo. Voilà, justement, okozala mpe, ça dépend mpe ya kozala ex préféré yango, ekozala mpe esika mosusu mpo okie wana kimia moko ya liseki te, c'est-à-dire abosanisi yo makambo nyonso, na ya malamu na ya mabe, tout etikali kaka oyo boza nde na mutu. Donc mpo ozongela soki kozala na ex préféré wana, eza mpasi mpo koma kokanisa su ex préféré. Ça dépend ya relation actuelle oyo boza nango, ndenge aozala na yo, nde yango etinda yo peut-être okoma kokanisa su ex préféré. Mais so ovandi no kimia, jamais. Nayaka na esika na ngai, nayaka na esika na ngai te, yo ondimaki yango te. Mingi mpe nde tovandi awa, bapréféré mpe baza, mais eza caméra. Biso. Keba. Préféré na ye. Là, avec caméra, obenga motu moko moko na. Te, mais oyo eza polele polele, c'est-à-dire que maso tobeta wa bapartenaire na biso toza na bango lelo, faut bacomprendre ke toza mpe na bapassé na biso, c'est-à-dire que polele polele, Frank Stemai, ozokoka kondima te ke Ekoma ya bawhatsapp, ya bastatut, ekoma ya Problème ya passé eza te, problème ya préféré nde tozoloba. Passé, ndenge Rebeka alobi, motu to aza na ex, aza na passé, ntango ekomi préféré. Te, akoma préféré so baotraite bien te, nde ye akokoma ne préféré. Seke ezolongola valeur ya motu oza ne lelo. Voilà. Nga na Rebeka tozala liloba moko te, topotanaka esika moko. Rebeka azondima ex azali na ye, mais préféré aza te. Nga nazondima ke préféré akokoma soki esika oyo naza baotraite nga bien te, nde nakoma okanisa soki esika nazalaki batraite nga plus mieux. Tobeta baotala. Voilà, nayebi te okoloba nini, déjà tofongoli débat. Déjà au départ, c'est chaud sur ce plateau. Merci. Ah, polele, polele. Le vin tiré, il faut pas Ok. En tout cas, on n'est pas là pour condamner qui ou quoi, comment. En tout cas, euh, point de vue, moi je le respecte. Mais est-ce qu'on peut savoir est que les relations, quand c'est finissent, sont des transactions dans une vie. Les loyaux, avant de coma peut-être, moi si ya. Kina, Marvel azalaki na mobali na ye quelconque. Avant Akina azala na Axel, Axel mpe azalaki na mutu na ye quelque part. Donc qu'est-ce qui fait que lelo oyo ba ex wana ya kala topese bango te na ba mibali na biso actuel? Non, tozotala juste le point oyo bamarka biso, qu'est-ce que baapportela biso dans la vie. Moi, aujourd'hui, je peux dire que si certes on a des ex préférés, parce que soki bazalaka te, jamais bamama na biso bakota mabala kala baloba vomi ekutu na Naofanda kaka mpo na bana, nazofanda mpo na bana. Donc yazala ba ala ba ex. En fait, je ne parle pas de moi. Nasala yango en général. Ah, nayebi nanga mosantu te. En tout cas, même ba ex, puisque boza na ye kotumbola pota te, boloba: «Ah voilà, il pense à nous.» Non, ici là, naye kodéfendre sujet oyo, c'est un thématique vraiment sensible, il faut tolobela yango polele polele. Voilà. Alors il faut protéger, parce que namoni baacrobateur nanga baza fort. Je disais que lelo oyo basi ebele na mabala na bango misusu, certaines baza heureuse te. Pourquoi? Parce qu'ils ne cessent pas à penser à leurs ex. Il se dit toujours: «Nga ex na ngai na tant tozalaka, à chaque fois alopesanga bisou à la cour, mais ça me manque avec la fille. Non, omoni l'autre là, quand j'avais de problèmes, ovandisanga, asolisa ngai, aotianga na balinemo moko boye, peut-être oyo ngai nandai kotia yango te, mais lelo oyo tala oyo nakomi, mais il n'est pas là.» Ce n'est pas dit seulement que non, soki naza na motu moko nakanisaka ex moko nakamisa, eza lisumu te. Cela veut dire que naza mposa nazonga na te, nazokanisa ba bon moment oyo. Et puis na comprendre nzembo. Mais déjà na comprendre, mais ntongo nazongi sikoyo na liloba ya Rebecca Rdizabi, moto aza préféré oyo azali, c'est-à-dire oyo aza pena wana nde préféré na ye, parce que bazopasse babon moment mpe ensemble. Nayebi te, Patrick Bekam, ko tozozongisa biso kolobaki babon moment ya kala wana nde ezotrouble biso motu mwa moke. En fait, nzembo, na kati ya nzembo naza nasali mpena badetail. En fait, na kati kote mosusu na nzembo nazoloba ke ndeti nga na koyebisa motu te sekela motema, nabomba na motema, parce que mare atonda zuwa etikaka. Wana mpo omiboma, star, omoni te omiboma. Te, namiboma te, wana sekela motema. Bo naloba nabelela ex na nga, komone nani, Chantal, komi mwana mabeti. Nakobenga mpe malade moko boye, tobenga ngo ex préféré te. Mpo na ngai nakobenga ngo eza malade moko boye tozokufaka nango. Pourquoi? Parce que na relation actuelle na yo, soki dialogue ezali, okobikisa mpe malade. Est-ce que nde oza boye okoyebisa chéri noke ex préféré na komone? Non, nakoloba nde ex préféré na nga te. Nga nakoloba te, yoka, eza lokola naosouffrir na malade moko boye. Tonke navandi na chéri na nga eke naa na pasi moko na motema, nayebi te bandeko baolanda biso, nakomi raisonner ex na ngai par rapport à bacomportement ya chéri nango, bien sa façon de me traiter. Je peux lui parler, tokozwa dialogue na relation na biso, na sololi na ye: «Ah, ndenge tozala no boye boye te, tozala boye, tozonga boye,» mpo naluka na rattrape ye nde ex na ngai azalaki, mpo nabikisa malade na tobenga ngo ex préféré, mpo nga naobenga ngo malade moko, mpo nabimaka kaka nango te, nabatamaka kaka nango. Zela. Tu vois? Ex préféré, nalobi te ke bozonga, nabi bien chacun a son ex préféré, yebisanga ya yo ezala. Parce que jusqu'à quand tobanda? Babon moment eza te ke bozongana. Bokozala na chéri no moko boye, ata mosu azipoli mbato bi: «Ah, Bekama na obetanga te, ata nasali mabe, ata nayibi ye, tiki na ye ngai, tala ye ndako maobetango, okanisi kaka Bekama.» Rebecca Rdis, est ce que okobetela mpe motu partenaire no boza na ye lisolo ex préféré na yo? C'est possible? Partenaire oyo toza na ye, sujet wana ebandelo ndeni? Ex préféré, babi ex préféré azalaka. Tovandi, tobeta lisolo ya motu. C'est-à-dire que mais eza bonga makama seke nayebi te so alinga vraiment ya, parce que nde naza bonga na mobali, so nalingi Rebeka, naza na droit oyeba le passé na ye. Oui, naza na droit oyeba ke oza na combien de yaya. Question tuninga, navai na obetele masolo ya ex na. Oui. Que c'est ça makambo. Oza na Jonathan, yo na Jonathan na bozalaka ndenge nini? Oza na droit explique nga. Wana bookotela soki boza na mposa kimia te na bolingo na. Mpona yeba ndenge na kotambola na yo ti. Parce que so na posa kimia na place oyo navandi, pourquoi nabanda no koluka nabeta yo, betelanga nga mpe nabetela yo? Après omoni ya ndo asalanga boye, cherche kaya ozala bien, bobongisi. Chéri nga alingi boye, nga mpe nalingi boye. Omoniki okoma ozongela nga. Omoni ex na nga na ndo asimbanga na kingo kote. Mais Rebeka, omoni okoma ozongelaka ngai. Yo moko mpe, pourquoi olingi ka oraisonner makambo wana? Cherche à vivre mieux na oyo oza actuellement, parce que te eza lokola deya Mobutu deya kufa, toza lelo na Faci. Faci aye ote tobenga su Congo Zaire, akomi benga su Mobutu. Oh, oyo eza da ex président akufa mpe. Mais toreklamaka lelo, toreklamaka bato bakomaka. Kolela Mobutu parfois, ah, Mobutu azalaki boye, pourquoi? Parce que exemple par rapport ya président to wana ye lelo. Ala ye alobi yo bobenga na bino nga Mobutu, bobenga Congo Zaïre, eza sens. Bobenga te, mais demandez expiré. Forcément, est-ce que expiré. Forcément, eza te, donc naokamwa. Forcément, est-ce que tokoki kobeta babon momo eza te pana na relation na biso lelo? Bon moment ku nyonso sukali sikoyo nde. Reconnaissante dans la vie, ma chère. Reconnaissante. Lelo omibenga, ok, lelo ozokomibenga parce que attends, ex, oui. Ebosoka akoma te, Rebeka, soki soki akoma te. Yoka, Beka. Ebosoka akoma te kuna, yo okanisa te moto anda akomisa. Soki okoma te. Soki akoma te, yo okanisa te moto anda akomisa. Soki akoma te. Natike te oyo nazokoma. Forcément, okoloba nini? Okobeta mpe lisolo ya madame ke bon, naki na mwasi nanga mokala na openga babisous, donc na préféré mponaka babisous wana apesaka na. Humainement parlant, okokobanda obeta masolo ya ex te na moto oyo asali yo confiance lelo. Eza lokola abus de confiance, ça veut dire que moto mwa abi avanda na yo, parce que tobeta masolo ba ex bongo ozo na bon moment, mais kanisa mpe ba bon moment ya moto oza na lelo. Qu'est-ce qui prouve que ba bon moment? Orsène, okoma okweya. Ah, jamais nakwea, nazaka place na ngai. Na bien. Il faut les kaka ya moto oza na lelo. Et puis pourquoi pas? Il y a des réalités aussi, Franck Stéman. Il y a des réalités aussi, ezongisaka biso na bahistoire ya makambo eleki. Omoni. Rebeka alobaka, aloba te na tele, me na motema ayebi ke ya. Baréalité eza ebele, certes. Moi, je suis du côté où okwei, otelemi, okukoli, ocontinue mambo. Tokweyaka kweyaka parce que totambolaka na biso, tokweyaka na biso kaka. Alors faut chercher comment faire kokweya te, ce qui est important, kosala ndenge nini okweya te. Maloba te, namoni ndeti comme si tout le monde ici parle. Oui, je pense. Kobeta lisolo, ce n'est pas conseillé, ça il faut dire la vérité, parce que il faut yebaka ntango ozosola likambo ya ex epa moto ozovivre na lelo, olinga olinga te, ekodérange, ekodérange mpe climat ya bien okozalaki nango. Ovanda bobeti masolo ya bien, mais après oglisse likambo ya ex, ezala mo yo osupporte yango, otuna moko atika otuna te, moto ozali lelo abeta lisolo ya ex ne moko. Te, mais sikoyo te, ngai neti nga boye, mpo na nga ex préféré, bon, ex azali. Te. Ba ex non. Te, azela question. Zela na oza na nde oza na ye wana, abandi sikoyo, ah, lolo na boye, ex na nga, ye azalaka boye. Ezotala sikoyo na ka nini oyo partenaire na nga, yango nazo répondre. Ezotala d'abord na ka nini oyo partenaire na nga azoyebisanga. So ozoyebisanga Claudie, côté nazalaki, azalaki trop romantique. Bomozongaka, bomona teke bomozongaka. Wana nazoba avis na nga. Bomozongaka place nazali. Boza bocoopérer boye na chambre, ese Jodi simba na matoi, nga naokaa bien, so simba matoi po kuna bando asimbi bongo na matoi andoka bien. Oui, mais abombi ke ex. Te, nga na comprendre ke eza ex mamo. Na kams toke na. Voilà, on va pas se voiler la face. Te, tozozonga. Il est facilement nostalgique. De dire que c'est tourné aisément vers le passé. Lelo, oui, certes, on peut pas dire à nos conjoints ou conjointes que voilà, moi, mon ex, abando salanga boye, andoi kozongisanga boye. Là, même moi-même, je ne peux pas admettre et je n'ai rappelé. Mais il faut voir le moment et dans quel cadre vous pouvez peut-être engager genre à discussion là. Mais oui. Eza te que non, quand tu es à chaud, nga na ye, écoute, ndenge oza wana, ozokangela nga. Non, attendez. Papa, yo kutu nayebi que na baplan wana oyebi bien, tu le maîtrises. Comment maintenant oloba ti? Ayebi yango. Il faut protéger nga en expérience parce qu'il est dedans. Mais asalela biso te comme si Monsanto. On va mettre le point sur les i. Franck Stemay, lelo oyo mwasi na yo akoki kos'afficher mal. Peut-être gêné yo. En soi, tu vas pas les dire directement. Mais okozela temps moko boye, hein, la cadre même matin sur le lit avec ta femme, ozolobele bien. Mais ozosala liaison par rapport ya attitude au moins na wa ex no wana tobenga ye bongo ande ko s'afficher. N'est-ce pas? Mais bandeko bazolanda biso, hein, bocommenter. Okoyebisa pe toyebisi chéri no teke naloba mpona ex, mais na kati no moko oyebi ke. Parce que quand on parler, même nga pe na kolinga te mutu moko banoyebisanga kutu ex na nga azalaka boye, kutu azalaka propre, yo oza salite. Wana ndeko mochoke. Mais soki oye koyebisanga ke non, moi, tu vois chérie, quoi, ta bouche là, ça sent mauvais, mais na sens moko normal te, kokozwa shinga motie na monoko parce que omoni ça passe. Mais moi aussi, ntango ozoloba makambo ya ex na yo, okoki kokende yango mbala moko te vers ta femme. Rebecca R10, oko commenter ni par rapport ya réaction? Par rapport à oyo azoloba, biso toloba likambo oyo ezoloba mambo ya préféré, ye azopesa ne conseil ya ndenge nini bokoki kosolola. Conseil te, yo loba. Te conseil te. Ko sujet oyo biso toloba ex, biso nyonso toza d'accord ke ba ex baza et de préféré. Bazali mpe. Sujet oyo tozoloba eza chacun son ex préféré. Ntango ozopesa conseil ndenge ya kosolola, nga mpe na mutu na nga nayebi na nga makambo to mosusu banda osala nga liboso, ntango ya osala yango te, akonayebisi so okosimbanga koto esala bien na liboko. Mbama okanisi ye to okanisi ye te? Te, wana eza côté na oloba na okomplete nazo par rapport à oyo auti oloba. Kasi okanisi. Ya koloba na motema na oke nde nalobi boye, ah, seke ye mpenza aleki kaka na nyonso, ye mpe ande préféré na obimisi yango mpe na monoko na olobi na mutu eyosimba te. Mais na motema oyebi Rebecca, pardon Rebecca, mais na motema quand même ex azali ya préféré, azali soko komo oyebisa ye esimba boye. Kozala te. Mais okoma ozonga somo, okoma réfléchir na motema oyo déjà. Par rapport à makambo oyo auti oloba. Aondimi par rapport à makambo oyo oloba. Nandimi te, naoloba par rapport à makambo. Ekomaka mpe ke boza na moment na bino fort sur les lits, moko atangi komwa ex, oloba nini na kawana? Aza sérieux te. Eza sentiment. Mais aza sérieux te, yo oza nanga otanga kombo ex. Attends, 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 ekomelaka tobaka te mpo na biso awa ekomaka bakana, ekomaka ebele mpe yango mpe panza mpe mabala, on doit se le dire, ba relation et tout, boza boye na ba bon moment, non, oyo kaka boye e otangi kombo, pourquoi otangi kombo wana? Okoko se défendre en soi na motema no, oyebi ke non, ce type là akomisa yanga na baniveau moko boye. Oye place ya mabe, koto oyo oye place ya mabe, omoni te komitya na bowumbu po bando raisonne mutaka. Yo koyeba ndenge place yango, okoyeba ndenge place yango. Eza sentiment ekomi. Kende place ya bien. Ekoma. Yo yo okende place ya mabe, komitya na bowumbu oyo bando. Avait quelque chose. Tika na. Mais Rebecca ya 10 eza mpe na babolingo mosusu awa tosola polele polele, ebe babolingo mosusu boye jo na wana banda kosala bien na mbetu, donc c'est à dire que mama nde osala yo et puis bokabwana, okenda no banzela mosusu, mais opréféra kaka fiston na wana. Si ezalaka. Nata na wana, ça arrive pas ya obake, ah, na préféra Nata mpena na mbetu, ah, azala nanga bien. Ntango oloba noke so ezalaka bien, lingai na ngai natika to. Soki ye moto aboya. So nde eza boye na kati ya ote R10, so ovandi na mobali aosatisfaire yo, oui, na banzela nyonso mpo toa polele polele, mais yeki comportement na ye eza tellement insupportable, kohumilie yo même devant bato, kobeta yo, kosala eloko moko boye insupportable, oyebisaka kaka ovandaka na ye mpo eloko wana eza bien, okabwana na ye ke actuellement ou bien oyo aleki ozalaki na ye na du côté ya mbeto, azo assuré, il était très bien, makambo ezalaki bien, mais comportement na ye tellement insupportable oyo au point que tu ne pouvais pas supporter, bokabwani. Ntango obeta se te, olobaki soki azalaki malamu na ngai nakende te, seke oyo oponi mabe, siko oyo oponi wana. Pete bafi bokóma na niveau nini, bokende na kote ya boka bagu bongo, me moto abetako makasi. Non, yango nalobi, nga nazongi na rattrape ka maloba na yo. Yo olobi so oyaki bien te, olingi okende te, olobi nini ya ke yo ozalaka tingama so oyaki wewe. Tokoti daya na débat de molimo, ekoti awa neti kaka naomotala ata bandeko te, bokolimbisanga vraiment. Mpo nakóma na niveau ya koraisonne yo, il faut bapoint nyonso eza bien. Ah mama, yo wana. Ngai nakoma na niveau ya nana moto nane lelo naoraisonnaka yo banda mpoka obanda osalanga be mobanda obetanga kobeta na efface tout. Oyo tofongoli débat mosusu. Forcément, réaction ekozala nini par rapport ya maloba ya? D'accord na Rebecca. Okomi oyapa na ye. Il est vrai que motu na mokili akoka na nyonso aya te, moto akoka na nyonso na mokili aza te. Donc ça veut dire que soki moto moko omoni que bacritère, c'est-à-dire oremplir bacritère moko à 70 oyo olingaka. Il est déjà passable, okovivre na ye. Mais point moko oyo ezaki obunene nango toute ta vie, ntango mosusu ovandi 2 ans, 3 ans, 4 ans, ah, eye kolongwa ete esaliki yango nde eboyisi yo na ye. Est ce que ba point mosusu ya malamu eko ezala efface kaka mpona point moko wana okoki korecorrection te? Ça, c'est une question pour Rebecca. Ici, c'est-à-dire que ba critères, okozwa mobali moko te aremplir ba critères oyo olingaka à 100%. Jamais. Na mokili aza te. Aza te. Faut azala Jésus Christ. Sikoyo soki oza na mobali moko ya bongo à 70% aremplir ba critères, olobi ke tovanda biso. Oyo etikali Bon, c'est nalobi yango. 30% wana, 30% wana Akoki te. Et puis aochanger. Omoni ke point kaka moko edérange na ye, esalaki ti bokabwana eza kobeta. Donc obosana ba oyo nyonso ya malamu wana kaka mpona kobeta. Sikoyo ntango tokabwani nao déjà, nayebi bakwano ya bien. Nazwi ye, azwi ye. Vraiment azwi ye. Oui, je réponds à sa question. 70% ezali bien, 30% mabe. Sikoyo esali ke tokabwani mpona Eloko ekaboli bino ya 30% te, ezaka point moko. Point moko. Point moko oyo wana esista nango mingi, yango nde mpe Yango yaka abeta kotika nga te. makasi. Tozwi ka point Voilà, wana. voilà. Sikoyo esali ke tokabwani na Yango nde ekaboli mpe bino. Sikoyo nga na ye na relation na nga actuelle, nakomi koraisonner, ah, à part kobeta point wana, nakoki kozongela na ngai ye. Non, nakoraisonner na ngango te, po déjà omoni pasi so ezwi mutu, ekoki kobosa biso na mabe nyonso ya mutu si ça Na bolamu touche le nyonso. cœur, ekobosana biso même bolamu. Sikoyo esali ke au lieu to arrange yango, totikala na couple, tokabwani na biso. Je ne peux pas maintenant là na relation na nga actuelle nakanisi yo comme ex préféré. Préféré te, wa préféré te, oza ex na nga. Voilà, nga mpe nazali na malamu, yo mpe ozali na malamu, tokabwani, tu restes ex, ça s'arrête là, mais tu n'es pas pour préféré. Merveille, est-ce que c'est possible ya kondima partenaire na yo akutana na ex na ye? Ça là, il faut le voir dans beaucoup d'angles. Non, parce que déjà babiso baka après l'amour. Oui, c'est la guerre. C'est la guerre, mosusu c'est l'amitié, bakomi bacamarade, bakomi bandeko nde toba ba ex préféré. Ozali mpe na boye, mobali na wabi te, nakokutana na Rebeka na ngai moko, tozala ne kala, aza na matanga, aza na fête, tu peux accepter aussi facilement? Voilà, puis il faut rejoindre KR10. Non, mais so bana bango na lien moko na kati, bana mwana babota par exemple, je trouve pas le mal, mabe eza wana. Pardon. Voilà, union moko na kati. Pardon, nayiba fond semaine moke mpo na Rebeka. Motu fo azala ex préféré na yo, ata na likambo moko te koreconnaître yo, fo azala critère nini? Abi aboyi. Mpona koreconnaître ex préféré to koreconnaître ex préféré? Mpona préféré, bon, mpona préféré, mpona yo aza ti. Ex aza. Ex préféré azali. nde te. Bon, soki oyo olingi actuel par exemple, oyeba mpo oyeba comportement ne te, mpo oyebaka leki oyo akala ndenge ozolinga wana, seke fo ozwa temps na ye. Bon, soki ozwi siko temps na, omoni ke aza mpenza bien te par rapport ya wana, oreconnaître kaka oyo akala te. Koreconnaître mutu na kobenge préféré, c'est deux choses différentes. Na koreconnaître mutu, toviva na ye, mais tu étais pas mon préféré, que ah, ekoya préféré na nga vraiment soki aza. Mais Non, tu c'était mon ex. ondimaki ye na bolingo. Ye moko tolobaka oyo oza nde aza préféré na Ondimi, yo. pardon, Donc, ye Patrick. azalaki mpe préféré. Ondimaki ye na bolingo, ti ondimaki bovivre na yo, préféraki ye na temps wana. Na préféré ye na temps wana, aza so actualité na ngai, ata okotikala préféré na ngai te. Ta miso so actualité na ye te. Rebeka olike. Nazongi na question na ngai. Voilà. Esoki Mais koaccepte pardon, ex akozwa mpe matanga, ah, R10 nakufeli mama. Te, tozoya question ezoya pana, question ezoya pana. Préféré na ngai te. Ezoya pana, tokoyeba po ani soko ondima to oboya. Ovandi mpe na boye, mobali na biso ke non, nakokende fête ya R10 nanga moko, nalova na ye kala, topasa babon moment na ye, eza jour anniversaire na ye, to mama ni papa nakufi, fo nakende, est ce que koaccepte? Bon, logiquement, je dirais non. Pourquoi? Parce que déjà, mon ex akoki ozala lisusu te si proche na nga et surtout encore pur mon préféré. Pourquoi? Parce qu'il connaît très bien mes parties sensibles, il connaît très bien mes défauts, mes failles, tout ça. Alors, rester en contact, en tout cas, oui, c'est bon, on peut s'écrire, on peut s'appeler, si et seulement si mon partenaire a permettre nga. Mais ce que ça bon logiquement, c'est que je serai accompagnée de mon homme actuel. Non, mobali aza na mosala, aza na voyage. Te, wana sikoyo edépendre na nga te, parce que naza déjà na engagement na moto mosusu, quitte à lui que je sois d'abord. vraie et sérieuse de lui faire part. Non, voilà, telle personne, bien que, y a, je sais pas si c'est un adage ou des hommes qui disent après l'amour c'est la guerre, mais façon oyo biso gérer la makambo na biso. Non, so bozalaki mpe bien. Oui, toza bien. Yo koloba te. Mosusu ezalaka c'était bozalaki na moto en relation à voyager, distance on est créé mpe moi séparation. Si je suis seule, si je suis seule, eza là au moins nakoki kokende sans problème. Mais soki nayebi ke naza na engagement nanga, avant nakende, peu importe tozalaka bonne relation ou bien tozalaka mutu na ndenge na ye, parce que na likambo ya liwa batalaka te, parce que peut-être mpe kokozala mpe ex belle mère na nga wana moto akufi, to mpe sœur oyo nandaki kolinga mingi akufi, alors il faut na assister, parce que na matanga bapesaka invitation te. Mais je dois d'abord demander l'accord de l'homme oyo nakozali ou bien la femme oyo akozala na avec na kati ya relation, parce que kokende kaka boye ekokoluka ke non, voilà, se kotrichaka nga, omonaka ye en coulisse, ezolakisa déjà faiblesse na yo mwasi ou bien mobali. Vaut mieux dire à la personne, à la partenaire ne tala, tomoni likambo eza boye, si tu m'accordes nakende, opermettre nga, ok, je peux. Mais soki oza na confiance na nga te, parce que na temps wana ba ex surtout préféré, ou tu peux encore dire badie kokao, c'est trop fort, hein. C'est vraiment fort, il faut voir comment. On a dit coca, on a coca. Non, je n'ai pas dit ça. Ezaka polele polele, nalobi boye. J'ai dit dans le sens que tozobeta lisolo ya ex préféré. Oza mobali. En aucun jour oyokaka mwasi no ye na lito oyebi soki non, tu vois, mon ex là, le fait ayebi soki non, tokutanaki na oluka oyeba. Obike la plupart ya bafille na baya Congo, soki ozolove na baka, ah, mobali na nga na kala ye kuta yeba ye te, yo oleki ye. Biso olekaka. Nayebi te so boka masolo wana, ah, nga aleki ye, oleki ye papa, yo mpe nazokomisa nga. Rebeka balobaka bongo, yo mpe nazokomisa nga. Même question. Il faut faire le contexte. Hein. Le contexte, ça veut dire que déjà, ici on parle, je ne sais pas si on parle de marié ou comme un copinage ou concubinage normal. Mais moi, c'est déjà oyo abali. Et puis il faut faire la relation. Na ex na ye ezalaki ndenge nini, eza ndenge nini, climat na bango, to bisika oyo famille wana ekufeli na ye baza toujours en bon terme ou pas. Soki ye mwa amoni ke ou carrément yo boyebi ke non, bakoma kozonga bango normalement, parce que ça ne dérange pas du tout. Il suffit mwasi azala sérieuse et puis mobali wana mpe ex yango wana azala mal intentionné te. Otali mpena boye, otali mpena boye ndenge oza na madame boye, oyebi ke Patrick Bekam azalaka na madame par exemple ekala, oki, ah, mwasi nango akende fête ya Patrick Bekam. Akolei. Akolei musicien. Akobika kozonga sikoyo. Basi baka être faible, basi on a biso va être faible. Et deuxièmement, bango moko déjà au départ, ndenge mpela azoloba awa, mwasi mosusu asupporta so te ex moko boye quelque part mpona respect na ye. D'abord mwasi, il faut respect, ok? Soki exemple mwasi, mobali moko boye, ex moko par exemple, ane motu esalaka te, tu vois, donc c'est à dire il peut tout se permettre mpona ye ayebi te ke akoma mwasi ya motu oyo aza boye, oyo aza boye, moto abongo otika mwasi no akende famille ya bongo. Oyo déjà réponse ya stema ya ondima te. Donc non, na contextualiser maloba na nga, ça veut dire qu'il faut yeba ex yango aza ex ya ndenge, est-ce qu'il est responsable ou pas? Parce que aujourd'hui il faut yeba eloko moko que mwasi mosusu azolova na motu babota, donc mwana na kati par exemple, contexte mosusu yango wana. Tu penses que koko na koko mwana wana akufi, oboyo akende, pourquoi? Surtout famille bayebi keno te, ah, ye mpena mama mwana na biso, mais basabala na ye, akoma na vie na ye, tout ça, na respect nyonso, ake barespecte ye, bapesi place na ye tant que mama ya mwana oyo akufeli koko et consort. Donc barespecte ye, asali, ake matanga ou même fête, azongeli tranquillement, y a pas de problème. Mais problème makasi ekoma esika oyo eza neti basi oyo babali te, respect wana eza mpenza mingi te, tu comprends un peu? Aokende, mobali na akopermettre akende kuna, nakomi kuna, intention na eza ya mabe te, mais mobali akende kota mosu akomoluka adéranger ye susu, tu vois un peu tout ça. Ah, kasi na mobendi ye. Akona sama mambo ezonga. Nga alinga ko kaka pesi nanga. Boule, hein, ozaluka ya rouge. Ablesse nga rouge wana. Place tovandaka kuna na sa nzete. Omoni déjà omoni mwasi akokoma mal à l'aise et c'est pas pourquoi. Rebecca R10, est-ce que oko permettre partenaire na yo oyo aye lelo oyo obika aza actualité eloko wana mpena esalinga bien goût na yo parce que bacommentaire eza bato bakokoma kuna. Est-ce que oko permettre ye akende fête, ata akende mpe kotala ex na yo, ex na ye moko ya kala? So nako permettre ye soki otrouve yango important. Obike un mo ozolembisa, un mo ozofreine, un mo ozokanga, un mo nango ndimela na osele eza important akende matanga to mosusu ya papa ya ex na ye to mosusu banda osolola bien. En tout cas, faut olela na baye bazolela. So amoni yango important, akei. So mpe amoni kaka kopesa. Parce que donc yo, mpona yo, mobali akosala makambo kaka so amoni important. Mais yo mpo mwasi, oza mpe na droit ya koloba: "Oui bébé, je vais kende, ça va, c'est bon, mais ezala sois sage kote ozokende." Ezalaka mpe ezangaka te. Mais ko mobali déjà so azoya kotuna o question ya bongo, azaka mposa okende yo momo te, mposa azali mposa okesa koyebi biso basalaka ko bamambo ebele balobaka no te. Boko akende ndenge akeka bo beti tour ake matanga. Ntango ayo tuno déjà, ntango mosusu azali kaka na posa, mosusu azali na posa okende te, ntango mosusu eza important te. Mais quand même, ata idée moko boye. Mais même so eza important mpena te. Mais mpo na nga mpe, en tant que humain, moto akufeli na ye, so baki etala ye, mabe eza te. Yo mpo kokota ex na yo? Kokota akufeli. Tozala fête anniversaire. Fête anniversaire tokisaki donc mosu peut-être matanga to to pena après bolingo haine fête. C'était Rebecca, on dit après bolingo haine donc. Non, eza haine te. Mais mutu déjà bozalaka na ye na baposition moko boye, yo komi na makambo mosusu, après boke bozofete, bozomela, bozolangwa, ça sert à quoi? Tosisa na Beka Arcel. Merci Akina pour la parole. Ngai vraiment personnellement dans le na région de Kamuke Franck, ça dépend ya relation boza na moto. Soki par exemple boza ba marié et que peut-être na relation na bino bozalaki na lien moko ezo unir bino, bana baa na kati, je ne trouve pas le mal ya kokende koassister na matanga parce que bana baza, ata mpe bana baa na kati te. Mais soki bozalaki déjà na relation moko bosangisaki deya famille eyebaki, eya nango mabe te akokende na ye. Soki moto aye kotuna yo, eza mpe mpo azoconsidere yo, apesa respect, mobali na yo to mwasi na yo aye kotuna. Parce que soki ndenge Rebeka alobi, azalaki na volonté osala yango, il allait le faire de ye moko na motu na ye, na volonté na ye. Mais ntango aye kotuna yo, ça prouve que moi considération ezali, donc permettre ye akei na ye soki eza matanga ou bien eza eloko moko important. Mais fête badivers, je ne pense pas que c'est vraiment important ya okende. Bamusicien bino boka bata 12 vandi mpe na boye, ah, bajournaliste wana, ah, momi na nga kende fête akina bakina wana baka mystique. Soki otali mpe na boye, momi no azalaka ex na ngai ya kala, ayebi soki naokende fête akina to anniversaire to matanga, aza na problème moko boye, koaccepte yango? Mbata oyo akozwa. Merci, hein. Mbata oyo akozwa. En fait nga nayembi nzembo, mais nalobi teke wana nga nayebi yango, mais est ce que nayembi mais na oh, akomisi aza mutu. Naza comprendre soki nayembi yango sikoyo nde nakomi sikoyo moto ba ex, nakomi ba ex nyonso nga nazongela bango. Non, naza, en fait biso toza bato, nga naza messager. En fait nga soki nazwi likambo ya bien, ezala mabe, nakopesa message. En fait bato bafani nde bakojuge, bakojuge. Elobi teke nyonso toyembaka eza oyo tosalaka. Omoni, en fait ngai yaka nazoyemba na début na ngai, nabaki histoire wana, nazoyemba ex préféré, nazwaki yango pa motu, nga nabakisi yango. Omoni, eza même eya bavoiture mosusu yaka nga préféré na nga ezalaka Benz par exemple. Maintenant na mbongo asomba Benz te. Omoni, bapréféré mosusu ezali aza nde préféré, mais mo ozwa ye lisusu eza te, sabala akoma occupé, donc esimba su te, mais atikali préféré na banostalgie. En fait so ovandi yango ozobule, ah bon, chéri nanga alati bien, taille, tout ça la carré, mais lidodo mo chéri nanga nda obeta ezalaki mwa genre okoti nde mpe petit tobola ma toboli mpe esimbi te. Obete mbata po anini? Nakobeta ye mbata na sens nini? Bajeni na mwana yo ndeni ya glori balaka sosi tokesani. Mais yo kokende? Ngai nakosenga eti sa comprendre. Ye bakobeta mpe mbata. Te, ya kosala bongo te, ngamu na chef. Ah, et puis maman, ma chef. Voilà, mesdames, messieurs, tout le monde chité. Na sujet na biso vraiment, tout ce qu'on a deux questions pour tout kosi émission na biso ya lelo. Sujet du jour, mon ex préféré. Est-ce que ex préféré azali? Vraiment émission to sali ngo pona bino bandeko bolelaka mwa mingi, hein? Fandaka boye makambo ezotungiso na motema oyo okufa pa mozwi ya AVC. Pesa biso sujet tobanda kosolola yango ensemble na bandeko awa na plateau ekosala très très bien. Et puis mpona baartiste musicien, bomoni déjà exemple topesi, toza na Patrick Beka et l'artiste musicienne Rebecca R10, moto apesaka biso mpe banzembo ya kitoko, bazuwa banzembo ya kitoko, bamama oyo lelo andimi mpe koparticipe na sujet oyo ozotongisa mpe bato ebele, mon ex préféré azalaka to te. Je pense que moto na moto azozwa leçon, hein, par rapport ya bapropos et puis baintervention ba ya bandeko oyo baza na plateau. Avant tochite na olinga toyoka mon ex préféré susu moke, même pour une minute, et puis tochite na biso na sujet du jour. Okay. Frank Stemai, ex préféré azalaka to te. Chacun a son ex préféré, yebisanga ya yo ezalaka nani? Chacun a son ex préféré, yebisanga ya yo ezalaka nani? Babon moment olekisa na chéri na yo na Dubai, soki balobi azonga yo, kolinga ezala nani? Ndeti nga sekele ya motema, nakoyebisa moto te onoki libala ekufa, mere atonda zuwa, nakobomba na motema etikala sekele. Horizon solo. Chacun a son ex préféré, yebisa ezalaka nani? Babomoma olekisa na chéri na yo na Dubai, babomoma olekisa na chéri na yo na Paris, babomoma olekisa na chéri na yo na mbetu, soki balobi azonga yo, kopona ezala nani? Jireste Francis. Voilà, merci beaucoup. Ex préféré, tobeta maboko po. Voilà, polele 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 polele, basinele biso totikali na 10 minutes, non, 6 minutes, voilà, 6 mpona ko kozwa conclusion na sujet na biso ya lelo, mon ex préféré. C'est-à-dire baartiste musicien, mambo bolobaka, place na bino mpe yango ya kosola na biso. Osali nzembo na yo, oyembeli bolingo bolingo, hein, Frank Steman? Oui. Yaka tosola awa, topesi bino déjà rendez-vous semaine prochaine, tozala na Rebecca R10. Très bien. Alors, rapidement, je voulais intervenir quand même dans mon pour l'artiste. Raison pour laquelle Nzembo il fait le baka. Voilà. Message à Nzembo il fait ça clair. Omoni awa tonyokwami te. Il suffit que l'artiste ayemba. Ah, eza mamote. Mbala moko comprendre message. Au clair. Sur ça. Et c'était que Nzembo ebandi ekomi na katikati, perd de sens et soki nango tocomprendre yango te. Ici on sent que eza mpena dissertation. On se comprend. Donc tokoki kodébattre sujet moko clair par rapport banzembo. Et merci à toi parce que eza promotion mpona baartiste ya mboka na biso. Baidée ya kopromouvoir baartiste eza sur te, ekomi plus koya kofingana, kofinga mama, tout ça. Ozwi œuvre mpona obwaki, molobi Patrick Beckham a danger, aka bogar, bani bosali ke Beckham ana musicien. Tozwa ba œuvre, totya na plateau ou na baémission, totika bamisi bavanda kimia ya bandako, bazala bo bazala soki ndenge balataka, danger etali biso te. Eloko ezopréoccupe biso awa eza mosala bazoproduire. Voilà, il faut signaler le titre Mon Ex déjà disponible sur toutes les plateformes de téléchargement de l'artiste Patrick Beckham. Donc, bateau tout, vous découvrez nanu nzembo te, boyebaka nzembo ebimi déjà. Oyo tozwi mpe libaku ya kosolola nango awa na émission. Je disais, la semaine prochaine déjà, l'artiste Rebecca R10P eza na sujet mpe tokosola na oyo etali œuvre na ye. Donc tu as invité. Ouais. Toko dévoilé à la fin, ouais, après. C'est-à-dire que tu es invité. Déjà, c'est quand? La semaine prochaine. Donc ton invité yo, ton invité pe merveille. Je pense que na kiti oyo tokotia mpe moto mosusu akozala Patrick Beckham. Ah, Rebecca aya, totie mosusu. France Tema mpe na invité yo. Voilà. Voilà. Nakoli na ndole ngai depuis nazali na école primaire, mpo natanga bien faut radio, moi radio cassette, nga moko na liste nango nakopiaka, bolimisa kala nda osomba te, na nda okopie, okie bakopele, otie cassette mpo otanga bien. C'est-à-dire na fanatique ya musique dès le bas âge et ti lelo nalela ndule. Donc na politique mbongo eza, mais nakokende. Voilà, na politique mbongo eza, mais tokokende na biso te mpo tolinga na biso makambo oyo. Voilà, baartiste tout bocontacte biso, toza na mpona motu tout awa. Makambo ya plein te, makambo oyo nakobeta, nakobuka nini te. Oyo obika oyembaka makasi, osala nzembo nobo, bato balingaka yango, place akosala promotion yango awa. Tokotuna yo teke na Patrik Bekam, yo leki nani o te. Awa tokobetaka lisolo ya nzembo no mbibisi. Mais bato naleki oyebi ti. Polele polele, c'est-à-dire awa eza lisolo. Yela biso œuvre, obimisi single, obimisi album na yo, nzembo na yo esali ecartonné, place akosala promotion yango, explique biso vraiment makambo oyo osali na kati ya nzembo na yo. Et puis na bandeko oyo tu boza na sujet, oza na souci, oza na problème ezotungisa yo, tindela biso, komela biso na numéro eza affiché na bas ya poste téléviseur na yo. Ozotala biso na téléphone, tala numéro wana eza bien, komela biso, pesa biso sujet na yo, tokosolola nango na bandeko awa na plateau, ekosala bien. Alors, po toconclure lelo, conséquence ya kozala na mon ex préféré, na bandi awa par Rebecca, po tosisa na yo, conséquence eza nini? Déjà, kozala na ex préféré eza malamu te. Alors ngai elo naloba. Rebecca ntina suka aotika bino te. Kasi makamera oyebisa yanga déjà. Elongo na okoloba eza que en tout cas c'est pe na place oza sikoyo, omoni bamakambo eleka eleki, obalukaka toujours na nsima to ya kokóma libanga mungwa. Place oza, sepela, entretenir yango, sopela yango mai, fleur ekola, emata, makambo ya bien mpe ya bopesana baconseil et tout. Ça sert à rien ya koraisonnaka bapréféré ya baex et tout et tout, ekokanga yo, ekobloquer yo, ekoévoluer te. Tala nde liboso au lieu ya kotala makambo ya nsima. Donc ce que moi je peux dire, c'est ça: sepela bisika oza, place oza, sepela, bongisa, ezala bien. Voilà, je vous rappelle, mesdames, messieurs, c'est l'artiste musicienne Rebecca Erdis. Donc, la semaine prochaine, toza na ye na sujet na ye pe ya nzembo na ye. Et lelo, apesi biso pe ba réaction na ye par rapport à sujet lelo. Donc, semaine wana, bobongama pe botuna ye ba question. Hein? Orsène, ba question na botinda ba question. Et ça très bien. Deux, trois personnes battent rapidement. Otosisana. En tout cas, napesi bato nyonso balandi biso ba gros bisous, ma famille, mon staff, R10 Musique mobimba, napesi bino mbote, voilà quoi. Voilà, Franck Stéman. Merci à toi, par rapport à sujet. Pour l'occasion. Je pense que c'est un premier numéro de cette émission. Mais aussi là et on va participer. Je pense qu'on regarde pas mal. On a pas bien la mission. Nous libre. Biso mpe topema mwa moke kosala be parce que eza mpe facilité. Mais ce qui est vrai, bravo à toi parce que ozo continuer kopenser na kopromouvoir baœuvre d'artiste na biso. Merci beaucoup. Et nga na baza na la terre, merci kolanda mesdames de Lausanne et otala biso depuis Lausanne na Suisse, na papa na biso Bobidisha, papa na Riche Andy Luwawa na papa comme les autres, Jelo Okola Omande, merci à toi. Merci également na le patron John Okula, esika oyo Bekam azokobeta parce que nasi nazolibukaki déjà na Paris. Donc chez Jonga, Jonga 3 wana. Jonga Okula. Et puis nakobosana te, eza na mama moko azoyebi biso na États-Unis, ntango okende États-Unis wana, so te biso tolo oyo kende na Champagne bana Illinois, okoliaka neti na Kini, omelaka boka Kini, mama na biso Liza Loboko, apesi bango na papa mémoire. Merci beaucoup. Ya mémoire. La CAMS, conclusion, Rose, par rapport à sujet, puis bah, salutation. En tout cas, premièrement, je tiens d'abord à vous féliciter pour la conception Olo. Merci. Bon, ça s'applaudisse, non, s'il vous plaît. Parce que kaka polémique, chère tendance, parce que quand on parle de musique, tout le monde a kaka tout autour nango, mais oh, bezo bini or. Bolanda bo copier na ndenge bien. Merci. Alors, gardons toujours de bons souvenirs, mais ne soyons pas faibles face à nos ex, parce que ce qui te tient en esprit et pour le trébucher moi moke. Alors, gardez toujours votre tendance. Voilà. Merci beaucoup. Quelques salutations. Ouais, de m'inviter sur ces plateaux. Alors, des salutations à Moni. Napesa na bandeko nyonso balandaki biso na bokibi sur cette grande chaîne intelligente. En tout cas, je suis fan de cette chaîne. Merci. Et c'est vraiment un plaisir aussi kozala na ye moko, ah, le visionnaire, hein. Merci Chapeau à beaucoup. toi. Merci beaucoup. Alors, Voilà, vous tous bolandaki biso, napesi bino kaka mbote parce que boza ebele. Soki nalobi natanga moko mosusu. Ke bokwea na ba ex hero. Merci beaucoup. Alors, merci, nga napesi merci na Glody Akina, merci na Ndeko Franck oyo ayambi biso epai na ye, une très belle place. Et puis merci na bandeko bazwi libaku kolanda biso, bolanda mingi, bocommenter, bopartager et esala bien. Mpona koconclure na sujet na biso ya lelo, nga nazongi kaka na lilobo na loba ya suka ke ex préféré mpo na nga eza nkombo ya malade moko boye oyo moto aobela, oyo il faut aluka guérir yango pour ne pas ke ake kotromper lisusu, parce que nakokanisa kaka ex préféré na yo, toza bato, toza faible, nzoto ya botau ekoki mpe koarriver ke okutani mpe na ye, parce que place oza omoni ke esimba bien te. Bon, obeti mwa eloko moko boye ka nakende kaka, osali mpe eloko esengelaki osala mpo guérir, mais par après ozongi suka epa motu wana, omoni te ke omitiaka na pasi. Donc vaut mieux koconverser, kosolola, kodialoguer na mutu na yo. Na kolobaka na ye makambo ya ex na yo te, na koloba peut-être na parabole ke ah, eloko osali boye vraiment po tozala no bien, nayaka na mposa nazalaka na nga na yo directement. Ozoloba mpo oyebi ke place wana ezalaki bongo, mais na kogarder kaka relation na yo ozala bien. Donc c'est un peu ça, eza malade oyo faut kobikisa mpo obela lisu ex préféré te. Mpo na ngai yango wana. Merci na président na ngai Christian Bosembe, merci na DT na ngai Omo Forti Félix ye, merci na bandeko balandi biso. Merci. Voilà, avant Congo Buzz. Ah, voilà, avant tout ça. Na bafani nanga mpe ya Micro pour tous, pardon, napesi bino merci. Bozwa vraiment libako olanda émission, esala bino. Excellence Maître Christian Bosembe, respect. Voilà, merci. Avant de conclure, Nayo Patrick Beckham, vraiment merci beaucoup à Elton Mondo. Merci vraiment, vous avez belé na sima caméra et émission na bino yango, émission na biso yango. Horizon Solo également. Voilà, Horizon Solo. Merci Équipe technique. à mon frère. Pardon? Julien Samaroula. Ah, Juré Samaroula. Assistance, équipe technique. Il y a aussi Gabin Kakodi. Merveille Mampouya. Et quoi? Ouais, Gabin Kakodi. Voilà, émission na bino yango oyo. Bandeko tout bolingo sponsoriser émission oyo. Ah, hein, Franck Stéman. Boya. Émission na bino yango oyo. Voilà, merci beaucoup. Et topesi bino rendez-vous, tosisa na Beckham, topesi bino rendez-vous déjà semaine prochaine na artiste musicienne Rebecca R10. Botina déjà ba question, topesa bino pe déjà sujet ya bazuwa. Ah, sujet za bazuwa. Te, totia bazuwa, c'est bien. Bazuwa. Voilà. Te, nga na poni na nga. Yazopona aza raison parce que nga baponi ex, mais banzembo. Bema te, bazuwa. Bato baosepela. Ah, bazuwa baosepela. Voilà, merci beaucoup au code mondial. Ya Willy Moucheni, plus 1, plus 33, plus 44, de code Mboka, Ya Willy Moucheni. Merci au Talibiso, merci à Fabrice Guitanvu, parking ya Badjoko en Afrique du Sud. Et déjà, tous on a Kina, les 4, et merci beaucoup à celui qu'on appelle Odilon Mampou, exemple à suivre. On a pensé na moto yo à Otalabiso depuis Brazzaville, mon ami Jires Mbaya IGF, Jires, merci à toi. Et merci à mon boss Toussaint Toussaboubou, et pourquoi pas na France de Maya apesi biso opportunité ya koleka na Afrique Info. Merci na batutu, merci à mon équipe, merci à Dino Massampu, Massampulé, Dino, et merci à Merveille Mampouya, concept, merci le réalisateur de cette émission. Artiste nyonso bokomela biso, on a besoin na bino pour la promotion. C'est-à-dire que ah yo lingano polémique te, yaka ah. Place tokobeta maso na bino. Pati Beckham, ba programme eza nini? Orchestre eza ndenge nini? Makambo eza ndenge nini? Ouais, en tout cas, merci, merci vraiment pour la de pensées et émission oyo ebanda na ngai. En tout cas, na flatté. Merci. Boye nde tolingaka, boye nde esalaka ke baartiste baévolue. Banda navandaki awa, otikali koyebisanga bato nga naleki te, otikali koyebisanga mpe bato nga oyo baleki nga ti. En tout cas, esali nga bien. Album Histoire ezoya, titre o ex préféré eza na kati album nanga Histoire. Eza titre kaka ndenge elaka, totire titre moko tosala. Nga nazwa vol nanga lobi mpona États-Unis, naokende kuna, nake mpona tournage ya clip e na concert nabeta samedi oyo le 2 na Portland, Maine. Bato basomba da babillet, basombasomba déjà billet normal eza na 30 $, VIP eza na 50 $. Merci na bato oyo baosomba déjà. En tout cas, plaisir ya trop. Nake mpona tournage ya clip, naosaka 10 jours, après nazongi. Histoire ebima le 22 septembre nana DMC na nga mpe Elton Bondo, mais kiti nde eza te, donc nga na opeseli ka programme. Voilà, merci beaucoup. Ah oui, oya aya aya, nayebi ke Afrique Info awa eza na palais na biso. Donc esoutenaka baartiste. Salutation na nga na Fabrice Gitango, parking ya bajogo. Ye aza na nzembo na kati ya histoire. Jojo Ngonda, humain taille avantage, aza na nzembo na kati ya histoire. Napesi mbote na ya Willi Musheni Koda Mboka, Ben Willi le Gabonais. Napesi mbote na Paulo Tudilu Santos, guerrier. Napesi mbote na bato to balingaka Patrick Beka. Bokende bosabone bo, émission oyo so ebimi, bopartage yango, esali nga vraiment bien. Eza nabandi mpe promotion lelo mpe mama ex, mpo bana nabimisaki na bouger yango te, natika yango evanda na bongo, nazalaka album ebima, nabanda communication. Mais esali nga bien ndenge bofaire dévoiler yango pa bato badécouvrir yango susu. Esali nga bien, eza disponible. Bokende na baplateforme et tout, na YouTube na nga Patrick Beckham TV, bokende boconsommer, bopartager, bosabonner, ekosala bien. Naza wana mpona bino. Merci beaucoup. Voilà, aza wana mpona biso. Merci na bato tu batali biso. Tokutani prochainement. Merci, bye. Mwana mama, fini le stress na kati ya États-Unis. Resto chez Liza Loboko mpo na kolia biloko kitoko, repas ya bana Afrika, communauté congolaise, communauté africaine, ezala baspanish mpe baaméricain, yaka odéguster fufu ya bacongolais chez Liza Loboko, awa kaka na Champaign Urbana, Illinois, USA, esika wapi okokuta meni lokola ntaba, motu ya ntaba batula dongodongo, nkoba ya komweta pilipili, mpakasa na mosaka basambwisa yango na ngai-ngai. Tunanga nini o musique douce, okolia, okomela, kasi kobosana te karaoke, détente mpe baaktivité ya ndenge na ndenge. Mama Liza Mufinuku ya États-Unis apesi bilengi na kati ya Champagne. Yaya, awa yaka olia madesu batula mabumu ya ngombe ya sexy. Ah, awa nde epai bilengi elali. Stress na États-Unis abu oo pia eyakani ye. Oyoki, omoni, ocomprendre, simba, kanga mpe bombake. Adresse na biso ezali se moko: 208 West Griggs Street, Urbana, Illinois 61 801. Liza Loboko, Mufinuku ya États-Unis, Nzambe ya makusa. Tata mama, bisika nyonso ozali na mokili mobimba, communauté congolaise de manière générale, naye lisusu epai na bino mpona koya kosala bino cadeau. Offre oyo ya monene ezali Cité Moderne Africa. Yango eza na nsima na ngai awa. Ça veut dire que toza na Maluku. Maluku, bandeko nyonso bayebi yango. Alors, baréférence oyo ngai nazopesa bino ezali zone économique spéciale de Maluku. Soki okomi wana, opusani moke, juste na droite na yo okomona entrée Vodacom. Na entrée Vodacom wana nde okomona Cité Moderne Africa. Soki oleki ka Vodacom moke, omoni Cité Moderne Africa. Mpona accessibilité, bomoni mituka toye nango, moko eza jeep, moko eza motuka ya se. Mais awa, ata oyo tobengaka ketch awa na Kinshasa, ba ist, ba vite, toyaka nango. Moto ekokoma, nyonso ekokoma sans problème. Oye mpona kosala choix na yo awa. Je vous rappelle, baterrain oyo toza koteka awa eza ya dimension ya 20 mètres sur 20. Prix eza na 1250 $. Nde ozwi dimension ya 20 mètres sur 20. Benga ngai rapidement na numéro oyo: +243 999 52 66 52. Munwe qui a dit que bandule kozonga te chez Jonga, chez Jonga 3 azongeli base na ye na Paris, oyo esika bozalaki kolia, komela mpe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Jonga 3 awa, chaque week-end bilenge ezongi ya ndule. À partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu. 4. 4x4 grands chanteurs de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h ti na minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga ske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na sima ya McDonald numero 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende!